Aïe aïe aïe. Aïe aïe aïe. Guinée. Yasha Draga Kweli. Écoute-moi ça. Sukito Kolingana. Ya solo. Alléluia. Soko mona kemuna. Réjouissez-vous donc célébrez Jésus. Sukito Kolingana. Mon directeur. Ya solo. Yannick Bongondo. Que Dieu te bénisse. Bienvenue, très chers téléspectateurs, sur ce plateau d'Artissimo, votre émission OSCP de Sarabino, de partout dans le monde. Voilà, je suis Patrick Tshibangou, messieurs Dr Love, messieurs Patrick Tshibangou. Voilà, Artissimo aujourd'hui dans une nouvelle version gospel, Toyena Banda Kunabino. Vraiment, nous savons que grâce à Dieu, nous sommes en vie. Donc on peut tout faire. Il ne faut pas roboter Sénégal Bende Azanabo Moï. Vous l'avez connu sur une autre casquette de la rumba congolaise où il a eu à valoriser cette musique ici, sur ce plateau même de Congo et Sengo officiel. Mais aujourd'hui, je le reçois encore mais la casquette, voilà, artiste, chante, oui, mais Nandenge Abonzambe, voilà. J. Watai, juste là. Oui. Je te salue. Moi aussi, je te salue. Bienvenue encore une fois de plus dans notre plateau. Voilà. Et un mot à nos téléspectateurs qui t'ont suivi dans la branche Noël Bosso. Merci na bateau balanda kingai et ça a plaisir et un grand merci na chaîne Abisso Congo et Sengo officiel plus TV pour l'invitation. Oh le bagi na kuzu. Oh na ben na kuzu. Na mutu na obosa na peti. Obeto na namara. Ah, balanda bino fort. Balanda bino fort. Tellement que vous aimez la qualité. Donc, Ezabongo, en tout cas, on a CPI Makasi, na sous pas nabino, ngai, votre humble serviteur, votre musicien, votre chanteur, Nandeko, ton goût. On peut qui c'est comme Marambo. Nabonzambe. Voilà, Nabonzambe, sans plus tarder, nous allons déjà ouvrir notre gospel, voilà, rumba gospel, nyonso, donc, Arbonzambe, au qui est un plateau, ils ont partout, Bozo, dans Nabiso, Nabanda, Kunabino, vraiment, soyez concentrés parce que vous serez bénis à travers ces moments. Je ne sais pas, Juwatai, tu nous proposes déjà quelle chanson? Bon. Question de rendre de gloire à Dieu. Bon, d'abord, to banana soki to kolingana. Pour moni bolingonde de qui nyonso. Chaîne oyo za chaîne kitoko. Totia maboko. Ekota kota. Ah les boss given. Que Dieu bénisse la grande famille Lukaou, la grande famille Tshibangou, la grande famille Fimpa, Pasteur Clovis Fimpa, Maman Doris Fimpa. Ensemble, on va encore chanter pour célébrer Jésus. Toko mona kemona Yahweh. C'est comme Flixi, hein? On va célébrer Jésus. Toko mona kemona Yahweh. Kemo kemo. Ah, kemo. Ah, kemo. Toko mona kemona Yahweh. Aïe, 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 aïe. Voilà Jésus. On va célébrer Jésus. Élie Sédé. Sukito Kolingana. Ya solo. Alléluia. Toko mona kemona Yahweh. Oh, kemo kemo. Ah, kemo. Ah. Que Dieu vous bénisse. Voilà, on est ensemble. Aïe, aïe, aïe. Aïe, aïe, aïe. Guinée. Yasha Draga Kweli. Écoute-moi ça.
c'est vraiment banda mukuna donc célèbre Jésus. Soki tokolingana. Mon directeur. Ya solo. Yannick Bongondo. Que Dieu te bénisse. Katra Pomobali. Nzambaza bolingo. Yango to bandaki na nzema bolingo. Voilà, on y va. Skoto kina mwelo mo ya, hein? Mwelo ya pete quoi. Bon. Talaka to komaki ba biloko biso ta ba beaucoup donc surprise. Non, c'est normal, c'est normal. On le voit partout là. Celui que on a bien débat na ina ba on est partition on a les gars. Voilà, je dédie cette chanson surprise à Batonia Sobazola Nabiso de partout. Nzambaza Nabino, Madame Nicole Lukaou, Napesio Mbote, Nzamba Pambolayo, à travers Nzembo Oyo, surprise Nzambe Landayo, le pasteur Clovis Fimpa, Maman Doris Fimpa, voilà. Jésus m'a surpris, oui, m'a surpris, agréablement surpris. Jésus m'a surpris, à sa bolingo motema namae, alongoliso.
nalandaka ye, nalandaka Yesu nga nalandaka ye. Nalingaka ye, nalingaka Yesu nga nalingaka ye. Natikeli oye. Natikeli oye. Voilà, que Nzambo Tozobe la Nesika Oyo, surprise la Nabino partout, Bozo la Nabiso, que Dieu vous fasse du bien, surprendre Bino dans l'entreprise de Nabino. Je déclare que la promotion, aujourd'hui là on va célébrer Jésus, donc je déclare que la promotion, Ezo la Nabino partout, Bozo la Nabiso, na émission Artissimo. Voilà, Justin Waté. Oui papa, tonton goût. Tu te sens à l'aise aussi dans cette peau? Gospel, ou soit on t'a imposé un truc qui n'est pas ta soupe, voilà. Non, tout d'abord je suis chrétien. Je suis chrétien et je le resterai toute ma vie. Ozomona. Koyemba pona nkolo eza c'est un grand privilège nga lobaka yango. Ozomona po nga tango na yembaka pona Nzambe namona kana makambo te adios tete donc Nzambe azali kolaba adios tete ozomona yango tango ozoyemba ozomona foza la pena mobimba ne foza na kati po ipesa makambo quand mi mobimba na représenter bolam parce que ndet ozo vivre c'est Dieu. C'est Dieu sans vous mentir. Nyonso to sala ozo l'art ozo te c'est Dieu. C'est Dieu qui a tout prévu. Nyonso to sala na mokili. Au mata au kita aux la président aux la député aux la ceux qui célèbrent connu Nzambe de suka ngabe yanke suka na mukolo mukeli mobimba biaka somo. C'est par ces mots qu'on va déjà prendre notre chanson pour célébrer toujours Jésus. Ata moni suka ezali eza suka te pa Nzambe, donc Nzambe nde aza fin azali kolo, c'est le maître des temps et des circonstances, donc ne désespère pas. Et si quand on ozali, que ce soit le problème au elingi, on a nazo balate, nazo botate, nzambazali. C'est ça. Ouais, c'est ça, ouais. Pas, on y va. Tu as ta chant de Ningonde. Hein? Il faut prendre une décision. Voilà, que Dieu te bénisse. Que Dieu vous bénisse. Voilà, plaisir. Nazwiye kateli solo na motema na ngai nalingi kozala peto na yo Yesu kamba bomoi na ngai solo nazela na yo tambusa bomoi na ngai nasalela yo nazwiye kateli solo na motema na ngai nalingi kozala peto na yo Yesu kamba bomoi na ngai solo nazela na yo namusa bomoi na ngai nasalela yo Yesu, osukola motema na ngai mpona bika. Oh Yesu, osukola motema na ngai mpona bika. Molimo na yo kolo azala na ngai angengisa nzela na ngai tango iso solo atambusa bomoi na ngai solo tango iso
yolongolaka masumu kati na bango yokangola bandeko na ngai solo na bilakeli mabe yosalelaka biso ngolu na yo yawe o Yesu yaya na ngai motema na ngai sukula yaya ya Yesu yawe sukola motema na ngai natikila maboko na yo fami na ngai Yesu yolongolaka masumu kati na bango yokangola bandeko na ngai solo na misala mabe yosalelaka biso ngolu na yo ya Yesu yaya na ngai sukola motima na ngai kangola libota na ngai salela bisongolo na yo sukola motema na nga mpona bikae nazwi ekateli naumela sikumu na yo yozala nzambe na libota na ngai yopesa biso nzela moko nzela se moko ya Yesu tolanda ngana libota tozwa ebombelo yaya Yesu yaya na ngai yaya J'aimerais que Front voilà, que la grâce de Dieu localise nyonso bazolanda biso de partout. Nzambende mobateli, nzambende papa malamu, nzambende mosungi malamu. Donc totiki kaka na maboko na yo chaîne mobimba. Congo esengo officiel, totiki na maboko na yo. Le frère Idi Bontek, totiki na maboko na yo, le frère Pichu Mansia, Nzambaza na biso. Voilà. Aujourd'hui, on va pas trop parler. On va célébrer Jésus comme ça. On va célébrer Jésus. Il y a une autre chanson qui va suivre après cela. Justin, vraiment, aujourd'hui, je suis avec toi. Tu vas chanter. Voilà. Abba, papa, motema nangai, itoni sami, naposa na yoe. Abba, papa, molimo nangai, izo ganga, oluka yoe. Alléluia. Jésus. Alléluia. Alléluia. Abba, papa, motema nangai, etuni sami, amosa na yoe. Abba, papa, molimo nangai, izo ganga, oluka yoe, koluka yoe, nalako lembateo, kotambola na yo, osa motema nanga, abakola na yoe, nalako lembateo, kongumba mela yo, tina bomoi nangai. Abba, Abba, papa, Abba, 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 papa.
kolemba te kotambola na yo osa motema na ngai abakolanda yo malakutika te kombamela yo tina bomoi na ngai aba papa oh aba oh aba papa aba nisibana ngai le Dieu de intimité à genoux aba papa Psaume 91:7 nous dit que 1000 tombent à ta gauche, à ton côté, et 10 000 à ta droite. Voilà, tu ne seras pas atteint. Nakobanga et le côté, Dieu est avec nous. Place aux gens dis-toi que non, Robang et l'autre mon côté. On va dire à Dieu, on va chanter en ce moment pour lui dire que Torobang et l'autre mon côté. Atabaye na ba stratégie na bango nyonso. Atabaye na ba stratégie nyonso. Bele ba okoya na gauche, o ba koya na droite. Kasi yo rozala etente na ba plan na bango nyonso. Disons à Dieu ensemble avec vous à la maison que Torobang et l'autre côté parce que il est avec nous et il nous assure. Voilà.
nakobanga eloko te nazaya yo ngai nazaya yo yawe nakobanga eloko te nga nazaya yo yawe na ngai nakobanga eloko te chibangu wazaya yo yawe na ngai yo nakobanga eloko te nakobanga banga te nakolenga lenga te eloko te nakobanga banga te nakolenga lenga te nakobanga banga te nakolenga lenga te eloko te o pichu na ngai o eloko te nakobanga banga te nakolenga lenga te o eloko te nakolenga te o nakobanga te yawe o eloko te nakobanga banga te nakolenga lenga te o eloko te de parler à langue. Non, mais j'ai dit au début qu'il y a une atmosphère de Artissimo Gospel et on vous apporte Jésus-Christ aujourd'hui, lui qui est le maître des temps des circonstances, les sauveurs, voilà, de l'humanité. Sa faveur demeure toujours en nous, partout, place Dieu Sotozali, voilà. Je ne sais pas si tu as à placer, parce que moi je sens la présence de Dieu en ce moment. Oui, c'est même écrit dans la Bible, là où 2 ou 3 sont réunis à mon nom, Ngai Nkolo, Nazaliwa.